maloba papa, loba, topesi yo maloba. Maman Grace, oyebi, oyebaki papa na ngai bien. Oyebi papa na ngai bien, napesi précision bana na Mbinza Pigeon. Papa na ngai nkombo na ye ezalaki Elombe. Soki oye, obanda kobenga biso, obanda kobenga papa na nkombo ya Elombe. Ntango banda oya na ndako omona yo, banda kobenga ye Elombe. Na Mbinza Pigeon. Eh, na Mbinza Pigeon. Na ndako ya na ndako ya ba brique brique. Na ndako ezalaki na ba mur nyonso brique brique. Mabanga plutôt. Mira mabanga mabanga namoni. Kotanga kombo te papa oui, namoni. Azalaki azalaki moto monene na ntango ya Mobutu. Nayebi kotanga kombo te, j'ai compris kotanga kombo te papa. Loba likambo. Na miso nabengi yo na Londres. Chose grave maman, papa na biso tozalaki nazalaki na leki na ngo alandaki ngai na nsima ya mwasi abandaki kotanga, azotanga na Belgique. Ngai na banda kovanda esika moko na papa po papa ayebisa ngai navanda esika moko na ye po alakisa ngai bamakambo ayebaki ebele, bamisala bandaki kosala yo oyebi moyen natanga yango eza te. Mais leki na biso abandaki koya kotala ngai, leki abandaki kotala ngai na ndako. Oui maman, akufa. Ntango leki abandaki koya kotala biso na ndako, soki aye, papa akozwa ngai na leki na nga, akotisi biso na chambre oyo bango balalaka na mama, oyo balala na mwasi na ye, to passer rapport na leki na ngai. Papa, longola, longola téléphone no pembeni ya ordinateur, je pense, hein. Mais kaka kopusana puisque ezosala ba retour. Pusana mosika ya ordinateur. Oui maman. C'est bon maintenant. Oui, tozo coucher na leki na ngai place moko na papa. Papa atelemi wana, mama pe atelemi wana, batikeli biso mbeto, ngai na leki na ngai tozo coucher. Papa mutakala, mama mutakala. Bozo coucher na leki no mwasi na mbeto ya papa na bino? Oui, papa pe atelemi wana azotala biso, mama pe azotala biso. Mitakala mitakala? Batelemi mitakala bazotala biso. Bango batindi bosala yango? Oui papa moto abandaki kosala ngo après tango ezo sala po ebandaki kosala na meme façon eleki azo tala biso na meki kotuna papa nayebi boye pona nini papa ayebisi nga alobi eza richesse oyo nazo tikela bino maman leki na nga ya mwasi. Bozo sala eloko wana na wapi? Na leki no mwasi azalaki na Bruxelles abalaki congolais ya Brazzaville. Oui maman. Ya munene ayaki na inter. Oui maman aye kotanga aya kobala aye kobala aye kokufa na pasi ya kobota akufaki na cesarienne na miniti oloba leki na nga akufa mama na miniti oyo boye nga naza na Londres mama mama na ngai pasi na motema mama pasi na motema naza deja Kolela te zala na courage nayebi papa na bino bien nayebi na système na ye kolela no te oye liboso ya nzambe ti mabe nde soki okufaki omoni te ke leki no akufi parce que c'était comme ça tous les enfants de ce monsieur étaient sacrifiés ezala mama mibale ya mama mibale bana kutu nyonso bakufa ti nakosi Te okosi te mama naza na 43 ans na miso mama naza na eloko te naza na mwana te naza na eloko te mama natikala kaka boye nde nakomona wana nzela internet namona nzela internet abe mama ayebi papa na biso na ndenge oui bango nyonso bakufa mama Yesu akufa yango na ye epa na yo mama osola na nzambe na yo akota likambo oyo mama nayada na 43 ans mama nabotaka te mama nabotaka te naya na 43 ans. Tika kolela papa, kolela te, kolela te, kolelisanga te, pardon, tika kolela papa na nga, lelo eza mokolo na yo. Merci mama, yango nabengaki. Bana bikamwa, bana bikamwa, bana bikamwa.